Ngai Shai Ngenge na BCBG depuis ba Zenith. Je pèse. Je pèse. Nasali ba œuvre bien, ba mbwa ba les Dio de Paris. Ba identité d'amour. Voilà. Ozomona na bitumba ya ba BCBG na ba quartier latin na bunda makambo ebele ebele ba bitumba ba BCBG na ba maison mère to bunda. Nde ninga ekozala pe nga na obela je awasa basadaki na boîte anniversaire ya noko ntango mosusu mpe apesi yo te nde sha ngenge alongwa mpo abela bapesa ye eloko te ntango mosusu mpe apesi yo te nde sha ngenge alongwa mpo abela bapesa ye eloko te aye kosala koapporter un plus na orchestre na yo parce que à la base tu en avais besoin. Ozwa cousin na ye, cousin na yo te abeti guitare, ozwa nièce na yo te abeti mbonda, ozwa petit frère na yo te ayembi. Ça dit il faut voilà, il faut zwa, il faut bandoko bauta de part et d'autre pour baya ko apporter un plus. Tant bazo ko apporter un plus, c'est vrai, yo nde moto oza visionnaire, mais talent oyo bango baoya nango, il faut pe ba bénéficier nango, baza na intérêt te ya kokumisaka kokum. Trace RDC News basi balala. Merci chers internautes de Trace RDC News, merci na confiance, fidélité pe patience oapi bozalaka nango à travers chaîne na bino Trace RDC News. Et surtout pas dans votre humble serviteur Alex Ngandou, moi Moulouba le Benjamin de la presse. Vous continuez toujours à partager ba émission na biso, ko aimer, ko commenter, wana nde ba force na biso tolingaka mingi mingi. Donc merci na confiance, un grand merci na Nzambe oyo abatelaka papa pesa makasi ko sala musala. Là je vois directement mon pote de tous les temps, mon partenaire privé Aristote Luamba, mon habilleur de luxe, un bien chinois, de, un chinois noir Jojo Achen Awada, Station Express Warrior de luxe Roberto Bazia, Volando Motema et Grâce Bazia. Pourquoi pas à l'international, à la ba, bilatéral efficace. Là je vois aussi Capolus excellent. Axe efficace, je suis passé, je suis avec Jires Moudiassou pour à qui je vais partager ba sujet oyo tozala ngo ya kolobela sur le fonctionnement de nos artistes ndenge ba évoluera na ba musiciens na bango. Tokomeka mpe kosolola ebele parce que tomona ba musiciens ebele ba plaidaka soki balongwe na se orchestre ono ba musiciens basolo ba leader basololaka bien te so baza na kati ya orchestre bafulaka ba leader. Avec Jires Moudiassou nde tokobeta masolo, tokoyeba mpe raisonnement ni eza nini par rapport ya fonctionnement ya orchestre. Là je dis directement bonjour Jires. Ouais, Alexis Ngandou wetu. Voilà. Salut papa. Voilà, bonne santé. Ouais, tranquille, tranquille comme tu me vois, ça va très bien et tout. Nzambe a la grâce, hein. Nzambe a Moi gentil na batutu bolando et surtout la première fois oleka na Trace RDC News. Ouais, Trace RDC News eza chaîne na biso ya munene, batu voilà bana poto ba misana otalango. Merci infiniment pour l'invitation. Merci à René Abiri. Merci, merci au fait à tout le monde, hein, batu nyonso bazui ibakwa olanda biso lelo, hein. Franchement, c'est un grand plaisir de partager moment na yo. Voilà, un grand merci à toi encore, Benny Balikambi, Babi qui est derrière la caméra, Babi, un caméraman pas comme les autres, hein. Toujours respect na boulot na Benny Balikambi qui a été pambol encore de plus en plus, salara boulot no kitoko. Ndenge vraiment ba maman nanga Micheline Ziti Sabazo lelo vraiment il y a trop depuis Belgique ba Unisa Isabella bazo lelo vraiment il y a trop. En fait je reste na benga que invite na invité que lelo pour tout partager sur fonctionnement ya ba orchestre na biso ya Congo. Comme tozo le roi Fally Ipupa de King qui au top na minute oyo ndenge to beta par rapport ya fonctionnement ya bon yes orchestre c'était groupe d'accompagnement. Par là tout le bana carrière na ye depuis a quitté quartier latin. Bilan na ye ozomona ngo ndenge nini? Ouais, Alex, merci. Bilan Fally est largement positif à mon avis. Ils sont largement positif, sincèrement. Donc ils sont complètement positif. C'est vrai, moi bah faille et kozanga te parce que œuvre humaine nyonso ils ont la moi imperfection. Mais dans l'ensemble, ils sont largement positif. Ils sont vraiment positif. Ils sont positif, voilà toi entamé directement. Tout le monde a ba musicien au bazalaka na ba saint orchestre. Ceux qui bazal sur place au bolé kana ba écran na biso nde ba tutu ba otala biso na minute so ezalaka leader na biso carré biso chez biso danger. Mais et après ceux qui balongwe et comme ah leader wana basalanga bon orchestre wana na mona boye. Qu'est-ce qu'il fait que ceux qui mutu alongwe na orchestre akoma koloba mabe ya place oyo ye auta? Ouf, bon. Musique déjà il faut bah depuis musique ya Congo ezala musique et fonctionnera na flatterie. Là déjà, eza eloko moko moto akoconteste te. Il faut musicien to nde na obenga bango mikolo oyo accompagnateur akumisa l'accompagné mpo azala bien. Preuve, Dolem Asengi aza artiste musicien, azalaka chanteur na époque série ya bapipiu. Nalandaki epai ya kulutu na biso Adoyue, alobi, ouais, aza ya Kin. Kulutu, on te salue. Dolem Asengi aloba boye, donc Wenge so osali vocal yango, raison pour laquelle tomonaka ntango babeta Bercy, bavocal, bavocaux nyonso oyo basala bapipiu, batanga nkombo ya JB parce que baexige bango ezala bongo. Voilà, nake susu Abraham Mignon, nauti otala ye lelo kutu ce matin, alobi susu eloko moko ya sens wana ezalaka bongo. Pourquoi? Parce que bamusicien ba, en fait baleader baza ba, nga na, permettez-moi le terme, naza na mposa nabenga bango badictateur to bamanipulateur, bamanipulaka bana bato. Donc soki oza pas leader wana carrément na bavocal no, il faut adorer. Ye, il faut adorer ye lokola Nzambe mpo ozwa makambo misusu. Kutu bazala na kati, bazala na kati ya baorchestre, baluwa mpe baleader, basala nyonso oyo basenga bango, me bayemba ta mosusu. Omona boye musicien afanda 14 ans na orchestre, ta mosusu ayemba ne deux vocaux. Sikoyo eloko nga na osenga lelo, Alex, eza nini? Naosenga yango mpa kulutu na nga Fally président. Yo mutu lelo oza mpenza na avance par rapport ya makambo ndenge ezokende, qu'on se le dise franchement, c'est sans aucune flatterie, hein. Ouais. Eza normal, ouais, eza ndenge tosolola cœur ouvert. Voilà. Eza baremarque oyo tozolinga tosala. Chers téléspectateurs, boexcuse biso, todéborde na biso bamo te, tosimbi kaka Fally te, tokende étape par étape parce que tomona bamise ebele balelaka. Yango na ngeke topartage no, toyeba ezalaka en fait nini, parce que tokutana na bango mpe na banzela mso, omona alekaki na écran boye, alakisi clé de contact e libanda, omoni ke eza nango te. Franchement, bamusicien bakoma kozwa baclé de contact ya bataxi, c'est-à-dire aye na express, atiki taximan, chauffeur ya taxi libanda, ye azwi clé de contact ya taxi, akoti nango, aleki nango na émission pour impressionner bato. Ok, c'est pas Alors qu'en réalité, rien à voir, rien à voir. En fait, nalingaki lelo na sensibiliser baleader tout d'abord. Bopesa, au fait, bopesa banoko oyo bayembaka, bazalaka pembeni na bino, ezala baguitariste, ezala bachanteur, ezala bato ya nsima, c'est-à-dire mwa liberté wana, ya kozala, bazala free sans pour autant ke baloue, bakumisa, parce que kokumisa yango mpe lere moko ebima nango flatterie. Mais ntango sikoyo balongwaka, bayaka kobimisa sikoyo mutakala libenda, libanda plutôt, yango nde esalaka bien te. C'est-à-dire il faut mpenza ke musicien aza na esprit, aza lokola, c'est-à-dire awuti nde tomonaka na bachaîne ya télévision, c'est-à-dire owuti mpenza chez bino, oye osali mosala na yo. So oza cameraman, ofilme na yo normal. So oza mopanzi sango, opanzi sango na yo normal, sans pour autant ke osala baéloge ebele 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 epai ya moto oyo aza précurseur ya chaîne ya télévision wana. Sikoyo liberté wana efo ekota pene, parce que musique, la musique, c'est un métier noble oyo eza lokola bamétier nyonso. Pourquoi sikoyo na musique il faut ekoma ke baleader baza banzambe? Pourquoi na musique il faut ekoma ke baleader il faut baluwa bango? Pourquoi na musique faut ekoma ke leader il faut bakumisa ye jusque nayebi te so na niveau nini, alors que na faisabilité banoko bakembaka? Omona boye sa mama na compilation na quartier mpo azwaka taxi, kutu lari kutu ya kozwa taxi aya na émission, mais yo kaka okumisa na télévision. C'est-à-dire makambo wana na ngai na omona ke eza bacomportement à changer, eza bacomportement oyo ya kotelemela biso. Faut todénoncer, todénoncer yango. Baleader batika makambo wana. C'est-à-dire ke musicien aye kosala mosala na ye normal, aza na besoin te akumisa yo, parce que aye deya na talent na ye oyo awuti nango chez bango, aye kosala, koapporter un plus na orchestre na yo, parce que à la base tu en avais besoin. Ozwa cousin na ye, cousin na yo te abeti guitare, Ozwa nièce na yo te abeti mbonda, ozwa petit frère na yo te ayembi. Ça dit il faut voilà, il faut zwa, il faut bandoko bauta de part et d'autre mpo baya koapporter un plus. Ntango bazwa koapporter un plus wana, c'est vrai, yo nde moto oza visionnaire, mais talent oyo bango baoya nango, il faut mpe babénéficie nango. Baza na intérêt te ya kokumisaka, kokumisa, kokumisa. Ntango baolongwa, ekomi kofinga, kofinga, kofinga. Franchement, je dénonce. Ok, voilà, tu dénonces ça. Je reste progresser un peu. Et le monde aujourd'hui, bah, musicien belé, bah, vivre dans un système qui soit bimisi un tube là, il faut qu'on ait la plateforme à téléchargement. Et alors, bah, musicien, bah, donc tout ça, bah, musicien en général, bah, bah, guitariste, bah, batteur, bah, drummer, bah, chanteur, bénéfice na bango ezalaka nini? R musicien atie tube na ye sur les plateformes de téléchargement, beti des millions de vues. Par exemple, nde tomonaki, nde tomonaka déjà, tolobela mingi nde toza epa Fally Ipupa Dicap, aigle que je salue depuis Paris. Bénéfice nini oyo musicien oyo aza na nsima na ye akobénéficie air nzembo oyo ayembaki, asalaki vocal ou abetaki guitare to kingongolo, ebeti déjà plus de 12 millions de vues? Bénéfice nini oyo azala nango? Non, merci pour nos questions, Alex. Nga na aime la vie na nga, franchement, naza très sûr que banoko wana babénéficiaka presque te. Nalobi presque, c'est ba, il ne bénéficie presque pas. Nazoloba bongo pourquoi? Parce que ngai personnellement naza au fait na formation wana ya vente ya musique en ligne. Mais c'est Alex Malungwene, je vous salue, mon boss, avec beaucoup du respect. Aza spécialiste, il y a vente en ligne. Bon, en fait, pas spécialiste, mais expert. Il y a vente en ligne. Après, c'est une formation, on a tous mwa connaissance moke par rapport à yango. Omoni, tango ozotia soit nzembo moko, soit album mobimba, ntango ozotia yango na vente en ligne, eza na bacase oyo à remplir. Esengaka otia bakombo ya bato nyonso oyo baparticipaki na œuvre wana, ezala soit na album, soit na nzembo wana. Mais baleader na biso, ntango batiaka banzembo na bango na vente en ligne, franchement, naza sûr à 99% que batiaka bakombo ya banoko wana te. Parce que ngai mpe na tozwa information moko, eza ke baleader batiaka. Eza sikoyo nini ke bamusicien na biso mpe faut base professionnaliser, c'est-à-dire il faut bakende kos'assurer na baorganisme nyonso nde baSOCODA na biso ezali, babiloko ebele ebele net na niveau international. Toza na SACEM, il faut bas'assurer mpe na SACEM mpo babénéficie nango. Ouais, mais yango na Alex, il faut to biso nde wana, c'est notre travail à nous. Il faut to sensibiliser bamusicien oyo bazalaka auprès ya baleader. Voilà. Parce que so olandeli bien, bamusicien wana, ils n'ont pas cette connaissance sur ça. Na matière oyo, baza na connaissance te. Bango baza na esprit wana kaka ya Wenge, leader aza wana, asali makambo na ye, azwi lar na ye, na suka nango, soki mwana abeli, oya olelela ye, apesa yo 100 $, ta mosusu mpe apesi yo te. Nde sha ye ngenge alongwa mpo abela, bapesa ye eloko te. Mais na kotala mpe, tofanda na kotolobi Shai Ngenge. Toyebi Shai Ngenge, c'est un grand na BCBG, atia baœuvre, bavocal, banzembo carré, correct, tout le monde est d'accord avec lui. Est ce que na niveau Shai Ngenge akoki mpe koleka na baécran kolela baniveau ba 100 $? Il ne peut pas. JB, bien qu'il travaille au sein du BCBG, il travaillait au sein du BCBG, est ce que akoki olela mambo ba 100 $ wana mpe? Alex, je vais te dire un truc, frère. Omoni ndenge osala lelo na abiri, soki lelo ozwi ka ya maladi, ocomprendre, so ozwi ka ya maladi, ata oza na 1000 $ na ndako, surtout soki okotaki bahôpital, bamakambo ebele, soki abiri aassiste yo te, tu vas te lamenter. Na sûr te ke oloba nanga le contraire. Donc nga nazwi sikoyo, omoni sikoyo exemple na opesa yo, eza ka ya Shai Ngenge. Tolobi te ke azangaki 100 $ ya kose faire soigner, mais assistance ya place oyo ye asalaka ezalaki so importante mingi, eko rebooster moral. Omoni, une personne qui est malade, elle a toujours besoin d'assistance et tout, ezala morale, matériel et tout. Sikoyo eloko esala mabe eza nini? Le mec, il est malade, papa chéri asala sadaki. Na anniversaire ya Seguin Mignon. Ah, voilà. Okoma sikoyo eloko esala mabe parce que na ndenge noko apesi explication, azalaki aucunement na besoin olonga BCBG. Mais sikoyo ntango amona, oh, ngai Shai Ngenge na BCBG depuis bazénith. Je pèse. Je pèse, nasali baœuvre bien, bambwa, bale Dio de Paris, baidentité d'amour. Voilà. Ozomona na bitumba ya ba BCBG na baquartier latin, na bunda makambo ebele ebele, babitumba ba BCBG na bamaison mère, tobunda. Nde ndenge ekozala mpe nga na obela vie awasa basadaki na boîte anniversaire ya noko. Omoni sikoyo eza teke noko azanga, mais eza ke azalaki juste na besoin ya assistance ya boss na ye. Donc en fait wana eza vie na nga, na comprena yango na sens wana. Donc reprenons maintenant la question na biso na, parce que ezalaki ke na baplateforme wana, baministère sikoyo babénéficiaka nini? Parce que obanda okende déjà, nga nde nakopaki yo mwa mokie. Voilà, donc na ndako oloba boye, bamusicien na biso, bamusicien oyo baaccompagnaka baleader babénéficiaka presque te. Pourquoi? Parce que baza na matière mpenza te na makambo ya vente en ligne. Et puis lelo, Alex, laisse-moi te dire que lelo soki, bon, napesi ka exemple, par exemple, nzela kombo moyelanga na mutu, par exemple Dad Noliaki. Voilà. Napesi exemple parce que tolobaki oza plus na Fally. Bon, topesa nde totelema wana, tomasa na nga Junior Motu quoi. Voilà, topusa na maleme maleme neti masa na nga Junior Motu quoi. Lelo, laisse-moi te dire que soki Junior Motuko atelemi, alingi aéveille baninga ke ah, banoko, tobeti album, soit tobeti nzembo oyo, totie bavoko, banoko babeta ye na nsima, vi ateki, esali bamillion de vues, seke mbongo ekoti. Mais tomoni clair nango te. Oyebi ke so mutu oyo akozwa le devant, eloko wana alongwe mouvement. Donc bavoyage wana, en fait, ezalaka no babénéfice na bango te. Mais siko papa, omoni voyage, voyage eza mission de service, ocomprendre? Voilà. Le voyage eza mission de service, comprends, Alex? Voyage eza mission de service. Nauti oloba yango tantôt awa. Eza nde tomonaka moto asalaka na DGI, batindi mission de service na Goma, azwi frais de mission, azwi avion, akei. Parce que pour les ndenge moko mpe, ndenge moko mpe, faut sikoyo omoni na bamouvement, omoni ba F victime wana, eza mouvement monene, il faut makambo échanger. Non, ezalaka mouvement te, eza groupe d'accompagnement. Ata groupe eza na fonctionnement nango, les choses vont bien. Il faut tomona mpe makambo ya sika, tomonaka efali aye na makambo ya sika. Sadi nde eza boye, banoko baovoyage, baokende, bazwi frais de mission. Voyage, omoni voyage ate eza poto, poto eza lola te, comprendre? Poto eza lola te. Ntango bakendaka poto wana, batika bafamille na, ils ont les enfants, ils ont de famille, baza na banyonso oyo eza awa na Kini. Poto eza lola te, ocomprendre? Il faut ezala mpena ke banoko bavoyage, baoke mikili sans complexe ya poto. Tokende osala mosala, toke mission de service, tozonga. Mais bénéfice ya motoki oyo balobaka les fruits des entrailles, ocomprendre? Oyo Bible elobaka, l'homme doit manger par la sueur de son front. Eza eloko, ça n'a rien à voir avec les voyages, ocomprendre? Il faut ezala mpena ke no nasali mosala na nga, nzembo ebeti bamillion de vues, bon, ça va, partir na ngai yango oyo. Sikoyo ntango nzembo wana ekoya na bavoyage, parce que na contribuaki, bato baya, parce que Fally ye moko, qu'on se le dise, abeta guitare te ye moko. Voilà, abeta guitare te ye moko, abeta mbunda te ye moko, abeta drum te ye moko, abeta ni akobwaka te ye moko. Il fera pas tout ye moko au même moment. Il faut partager les tâches, on comprend? Sikoyo ntango bapartage batâche wana, banoko wana, il faut ba se retrouver na mosala basalaka. Donc mpo na nga, je me dis que Fally aya na eloko na sika, to on va applaudir, tobeta maboko ke noko mpenza ye na makambo ya sika. Nde eza boye ko noko oyo abeta guitare na nzembo oyo, parti no yango oyo eza makambo ya sika oyo faut tomonaka na musique. Musique ekozala te mosala moko boye kaka keno nde ya boye, leader kaka yo, il faut tikala kemander yo, il faut ozala noko mona mikili olelelaka chaque jour. Non, parce que lelo mpena, frère, laisse-moi te dire que musique lelo ekoma okotisa mbongo, et puis mbongo moko ya obatama te, mbongo moko te eza ke nde eza boye. Tout le monde doit reconnaître. Voilà, mbongo moko boye te, mbongo moko boye te ke vie na biso Wera de la Forêt atindaki ADT, mpe ya son âme kulutu, atindi Dr Pichu Musungu, ake na Diego Musique na Victoire, ake otika biloko. Bateki biloko, Werra kaka moto amoni clair. Faut makambo wana échanger pendant que bon lelo vente en ligne ezo et franchement ça s'installe confortablement na marché ya musique na biso. Il faut tomona makambo ya sika. Ke boye pena boteki mbongo ebimi bon ça va. Boya nde toteki 1 million de vues par exemple ekotisi 500 $ par exemple. Ouais, 500 $, bon, nga mokolo bord nazwi 300. Voilà. Bino bozwi 200, bopanza bord. Faut tomona makambo bon, il faut eyaka na musique, c'est très important. Voilà, un grand merci à toi, mon général Amos Mifilo King Mister Temple. Babi, vraiment, na lingaka nango na tina. Ba comprendre vraiment tina na lingelaro. Amos Mifilo King Mister Temple, Junior Balmous, Big Manager Balabal Ekoti Mous Balobi. Le 18 décembre, vraiment, Tokos D. Ba Warrior tout bazo zelonga avec impact pe idéologie bo tenir biso vraiment en rigueur te ba Warrior na ndenge vraiment ya bien tozo sala kaka po ba musicien pe ya F victime bazala toujours na position ya bien. Jires Mudiasupu nazonga ebongo awa Fally apesaka ba musicien na ye ba chance ya banzembo sikoyo ezalaka ba bénéfice te bakoki profiter nango ba se racheter peut-être na ba biloko oyo bazwaka te. Ntango babetaka banzembo wana, nani atekaka yango? Tu vois? Voilà. C'est ça le plus important. Voilà, c'est très important. Ntango babeta banzembo wana, c'est vrai, apesi chance, mais nani atekaka yango? Est ce que nzembo babeta, mutu oyo auteur compositeur ye moko moto akotia adresse email na ye, ye moko moto akosingi na distributeur, ye moko moto akosala nyonso wana, to Fally moto atekaka yango? Omoni, soki musicien moto atekaka yango, bravo, c'est bien, mais visibilité eza moko te. Nga sikoyo proposition na oyo, na proposition moko, c'est vrai, lelo esala bien, moto ateki nzembo na ye moko, soki ça marche, ok, soki ça marche pas, ok. Mais omoni sikoyo nzembo oyo Fally azoteka ye moko na chaîne na ye, etekama ndenge moko te par exemple na nzembo oyo Zagalo atie na chaîne na ye. Ocomprendre? Nga sikoyo proposition na ngai eza boye: Junior Motuka abeti nzembo, bateki yango na chaîne ya Fally, mais ye moko lokola auteur compositeur nango azwi par exemple 80. Là, il faut signer des papiers. Ouais, mais y a pas de souci, c'est un contrat. Y a pas de souci, c'est un contrat, papa. 80 ya nzembo ya Junior Motukwa, ça dit absolument rien na barevenu oyo Fally aza nango depuis 2006 à droit chemin. Voilà. C'est au fait une manière ya kotia bapetit pois base retrouver mpe na cop, ocomprendre? Eh, bandoko bamona mpe clair, elongoli eloko te, tuko mpe akozwa mpe. Bon, ça va, petit na ngai, tia nzembo wana, toteka yango awa awa, ngai na ozwa eloko te. Soki ekoti 1000 $, yo ozwa 1000 $ na yo, ese eloko te. Yango moni sikoyo nazonga naloba ke en fait nazonga na question oyo opose nga. C'est bien kopesa bamusicien nzembo, mais il faut osunga bango na etekeli, na vente. Déjà bango baza déjà likolo. Voilà, donc Fally aza déjà aigle, aza déjà kuna, oza comprendre? Faut sunga bango na etekeli, soit ye ateki na chaîne na ye, soki baza nango, batekaka na bachaîne na bango, je ne sais pas soki batekaka bongo, ye azwa le devant ya comment, ya promotion, soit carrément ye atekeli bango nzembo, mbongo wana esa nango eloko te, azwi yango, apesi petit na ye. Mais initiative wana ya kopesa bamusicien nzembo, franchement, j'encourage, j'applaudis, c'est très bien. Voilà, nous courions derrière le temps, Jires Mudiasupu. Toi qui est vraiment mbangu mbangu, tout comme na parce que temps ils permettre à biso te rosolo vraiment eza ebele. Chers internautes, ba commentaire na bino, bo partager émission oyo eza kaka pour na refaire avancer mouvement ba leader na biso, ba ministère na biso. Eza kaka une façon tokoki encourager bango mpe basala le meilleur, enfin ke bato tout baza na pembe na aux environs na bango, na ceinture na bango, balela te, base retrouver, bazala toujours d'accord mpo basalela biso mpe misala malamu ndenge tolinga. Otie casque, oyoka banzembo ya bien. Tolobela entourage, mon vieux Chico Zemanga, je te sali. Tolobela entourage ya bamusicien. Tomonaka mpe entourage quelque part ebomaka baorchestre ebele. S'il faut dire na baleader oyo bazolanda biso, entourage na bango esengeli ezala lolenge nini mpo baorchestre na bango mpe ekende liboso? Alex, merci. Napesi mbote. Na vie na ngai, en fait baza ebele, mais napesi merci, napesi mbote ebele na vie na nga Pape Théo Mukendi Patoche, le plus beau Congolais de l'étranger. Napesi mbote ebele na Eric Atunako Skapovic, mon ami, je te salue. Merci Alex pour nazonga na question na yo. Omoni, entourage eza très capital na vie ya baorchestre, mais sikoyo naosala constat moko, c'est un constat amer. C'est comme si banda musique ezala musique, entourage ezalaka ya mabe. Banda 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 vie na biso moko boye, vie na biso moko boye, Raymond Mukala, oyebi babengaka mutu Mukala, motu aza mukala, motu oyebi babengaka motu Tinda, donc yazalaka yo kende boye, sala boye, yo sala boye, zonga boye. Oyebi mukala wana euta wapi? Mukala wana eza kombo vie moko boye, Raymond Mukala azalaki petit bitinda, vie tabulei. Yango omoni ke, yango omoni kombo wana etikala bongo, mukala na ye. Siko explication wana, maambili abele moto apesa yango. Merci beaucoup. Donc voilà, donc bamusicien, il faut bazala très bien entouré. Ngai na conseiller nini? Omoni, musicien, il faut azala nao na pembeni na ye avec un expert en communication, très capital. Expert ya communication wana akosungaka yo na basortie médiatique na yo, akosunga yo no prise. Ah, eloko wana awa tosango boye te, awa tosango boye. Prise, omoni eloko wana, so baye nango boye, il faut ke nango boye. Eza lokola nango critique mikolo oyo sortie médiatique ya Wera oyo tobima kala te awa na France 24. Franchement, c'est décevant. Par rapport à quoi? Franchement, c'est décevant par rapport ya manière oyo via communiquer. Nga na critique yango. Pourquoi? Je dis pas que Wera falaki aloba français lokwa Dadju to falaki aloba français lokwa Maître Gims, mais seulement nga na oloba ke omoni ba France 24 wana ya bachaîne moko eza tellement organisé, pourquoi pas asengaki baquestionnaire très bien avant, apréparé yango na entourage? Parce que na entourage epari bien ke Wera azwaki mutuka nete ye moko ntina France 24. Bayebaki akokende, invitation ezali, il fallait bapréparer yango. C'est très important là aussi. Briefing très important, mais basalaki yango te. Ndenge moko na Ferre, balobi te il faut akende oloba français so mpe ndeni. Tout ça se prépare. Oyebi ke okende na chaîne moko eza internationale, nalobi te ke ezala complexe ya okende oloba français makasi kuna, mais quand même il faut communication ekoma, message ekoma. Mais message ekomaki te, désolé. Donc nazonga sikoyo na question na yo. Na critiquer sous entourage ya Wera na badébut ya coronavirus. Wera asali communication moko genre azosensibiliser bato mpona bato base laver maboko et tout, et, tu vois, mais na place ya désinfectant, président alobi lubrifiant. Une erreur grave. Voilà. Après oyebi ke ti tellement ke bon, yo oyebi kaka Wera, bato bamesana oyo asalaki boye, alobaki boye, oyo ya pas de souci. Sikoyo ntango message wana ebimi, bato bayoki, bacritique, falaki aloba désinfectant na place ya lubrifiant. Oyebi ke vie mpena o avanda asala video moko ya démenti, comme quoi video wana, voix wana eza bato bato ba internet bamonte voix na ye. Tomema ngambo. Oyebi ke place navandaki, nazalaki tellement choqué. Je me suis dit: mais c'est pas possible. Ntango osala video wana, eza na motu moko anda ofilme ye. Coupe ezalaka nango. Ntango osala video wana, bato wana, bato banda ofilme ye wana, bakoyebisa teke prise Kata bandela. Omoni eloko oyo ezo enfoncé sous de plus en plus erreur wana esi ebimaki déjà, qu'on laisse tomber eke bongo. Une ou 2 semaines après, bandela kutu te, tika yango, démenti ezala te. Soit ko bandela ezalaki de le premier jour ya erreur nde faki bandela. Ozomona, voilà. Parce que en pleine vidéo oyo ya lubrifiant, fala oyo no prise bongo te. Bamaître katakata aza maître avocat en dehors na kuyamaka makofi, c'est un maître avocat. Désolé. Docteur Pichou Moussou, mon vieux que je salue, c'est un monsieur très intelligent. Bamonaki yango te. Nga sikoyo eloko na critiquaka le plus eza eloko Wera ya kosala comme démenti mpo aloba ke video wana basalaki, bamontaki voix na ye, ezalaki ye te. Franchement, j'étais choqué. Mais entourage basalaka mosala nini? Basalaka mosala nini? Omoni, à un certain moment, hein, Alex, il faut ezala mpenza ke non, prese nga se lomo bayebisi non, prese bongo te. Oui. Parce que nga na otolanda, nga na otolanda, nga na otolanda, nga na ototala video oyo lelo eza ezopanza bato na Maniki aza na coin na ye, Ken Piana aza na coin na ye mpona voilà, Frank Stemay, non, Frank Stemay, Mombaya Demer bakenda kosala émission epai ya Fally. Esali neti bato oyo bajournaliste oyo bakóma bajournaliste ya Fally, ecréer bajalousie, ekoma makambo ebele ebele. Nga sikoyo, ce que je critique le plus, c'est que franchement, oyebi, bamusicien, baleader, bobongisa baentourage, c'est très important. Fally alobi boye, so olandeli bien, entre bango bamusicien bazalaka na bango na baguerre te, na baproblème te. Eza bajournaliste, bajournaliste wana baza babureau na bango. Okepa Fally, eza na journaliste moko azalaka wana, vieux wana, omona badépart, surtout badépart, batangaka nkombo na ye. Ye moto abomaka bamusicien pa leader, et puis bakóma na pouvoir ye bato wana babureau kopalangana kutu te. Eh papa, mais alors ke baza babureau parce que bamusicien bazalaka, yo outa chez yo, outi mpa na yo, olie fufu no, elala, oye soki emani amati na podium te, soki Mark auza beti na nsima te, yo oganga, yo oganga, yo oganga, onga atambola na Ferre. Jamais. Parce que Ferre aza musicien, parce que Mark auza beta na nsima. Voilà, c'est ça. Alors il faut un maximum de respect et pas bajeune oyo bazalaka pa baleader et pas bachanteur wana, parce que bino bovivaka mpo na bango. Yango mona nga na encourageaka JB série moko boye, maître Awazile, maître Awaz abeta Djino mbata mpo Djino Jean amankaki bogis. Oyebi réaction ya JB? Bomeka supa bapeti oyo te. Voilà, il y a un geste bon. Bomeka supa bapeti oyo te, parce que bino so boza awa, eza mpo bapeti oyo bamataka podium. Voilà. Parce que bakotisaka recette eya na bato. Mbongo ya baorchestre eza nde bamusicien. So Ferre atelemi na podium, aoyemba ye moko bien, tobeta maboko, mais Mark House faut aza na nsima, Wakadugu il faut abeta na nsima. Beme na il faut Mbonda. Beme na Mbonda, mon ami, yango to napesi mbote. Voilà. Baza ebele, il faut bazala. Sikoyo omonaka ke baleader, il faut batelemelelaka babureau na bango na babeta so eloko mo vite fait. Eloko wana nayoki yango loin, nayoki yango na yolo. Pardon de courir derrière le temps, je vais te permettre de Eloko wana nayoki yango loin na yolo. Voilà. Matika songo kaskas, napesi yo mbote. Mati. Nayebi ke eloko soki oyoki yango, osepela nango te. Oyebi, nabombi. Nabombi po eza ya kote na bango. Eza ya kote na bango. Voilà, merci na bino tout ba internaute. Acoustique, acoustique 10 a match, napesi yo mbote po eloko oyo ebima eza ya yo. Bon bah, merci na bino ba internaute tout. Bon, continuez toujours ko partager ba émission na biso. Donc eza maman bo tozo meka nanu tomeka kobongisa ya ba critique, ba remarque oyo tosala mpo ba orchestre na biso ebonga vraiment. Donc basala mosala bango bien. Voilà, Jires Mudiasu pour te vraiment na suka. Dernier message rapidement pour ba dédicace na yo pour te clôturer. Ouais, merci beaucoup Alex. En tout cas, franchement, nazalaki très honoré. Voilà. Et à répondre à l'invitation na yo. Merci, je te dis déjà la porte de Trace RDC est ouverte à tout moment où oza na besoin pour nous représenter ba oyo oza nango, toyambo avec plaisir. Franchement, c'est un plaisir et ça linga bien madame Christelle Ngoma tapis rouge, eh, la patronne, napesi mbote ebele. Mona nga suka eza kaka nazo adressé yango na endroit ya président Ferre Gola. Sortie médiatique na yo ya suka epa avi na biso Isaac Mai, nga sincèrement, ça m'a déplu na qualité na nga ya analyste, soit chroniqueur si vous voulez bien. Voilà. Esalinga bien te. Na aura oyo oza nango to na niveau oyo oza nango, okoloba te ke yo mpo na yo trophée elobelako eloo te. Sincèrement, nga de ma part, je me sens déçu. Ezopesa couleur moko ya jalousie, parce que Fally azwaki Afrima, alors que falaki kutu oyo encouragé. Ezochange eloo te, echange eloo te. Mona ngai ya suka mosusu eza na endroit ya Ken Piana. Mona ngai ya suka eza na endroit ya bajournaliste nyonso oyo baza na baorchestre. Mona ngai ya suka mosusu eza epai ya Ya Moura de la presse. Natalaki émission, natalaki émission na yo oyo osalaki avec Mike Lokamba, ezalaki super intéressante. Ngai esalaki nga bien personnellement nde olobaki fini makambo ya kozala na orchestre moko mikolo okumisa ba musicien nyonso. Ouais, c'est très important. Mais na suka nango olobi okomi mpe héritier. Franchement, nazalaki déçu. Donc nga, en fait, nga naolinga métier ezonga place nango nde tonaomona kala. Vieux Zacle, c'est-à-dire so atelemisi tige, bato ya Quartier Latin baoya baofinga bato ya BCBG, bato ya BCBG baoya na même tige baofinga bato ya Quartier Latin, bato ya Maison Mère baoya baofinga Quartier Latin. C'est-à-dire il faut eza bongo. Mais nga siko, j'encourage pas les insultes. Nazo encourage nde ke journaliste, nazo encourage nde ke journaliste aza partout, parce que lelo, Alex, ekomi tozomona ekomi kutu polémique. Omona journaliste aza na journaliste ya kote oyo aza na accès te na kote oyo ya lokwa na ti lokolo, tomonaki mpe affaire te, qu'on se le dise. C'est un chroniqueur face à la l'église au milieu du village. Tomonaka Nolita Mbute epai ya Fally, tomonaka tomonaka Moura de la presse te epai ya Fally. Namona kutu na émission wana, Moura, il dit baleader bazomanipule bajournaliste, c'est-à-dire bakokota barancune moko eza ya bango te. Omona boso ta mosusu Karine Mokonzi afingi Fabregas, Fabregas aotala: "Ah, nde eza boye, Moura mutu na nga to Matika Songo mutu na nga, oni mutu wana démarre nga, yo mpe zwa ye." Sikoyo yo ta mosusu, yo na mutu wana, vous vous fréquentez même pas, mais boza na rancune moko ya bluetooth, c'est-à-dire à distance déjà bozala na rancune alors que bose fréquentaka te. Biloko wana, franchement, tokokondane yango. Il faut ezala mpendaki journaliste, il faut azonga na place na ye. Journaliste aya journaliste, aokende na bovent. Mikolo ekomi makambo oyo bato ya bovent na bato ya ma campagne. Ah, non, non, non. Bato ya Mont Fleury na biso sikoyo ozomona sikoyo yango wana. Sikoyo nga na olinga excellence ezonga, edomine médiocrité. Voilà. C'est-à-dire soki oza attaché de presse, déontologiquement parlant, eza recommandé, eza mabe te, mais esalama sikoyo nde na ndenge ya bien, esalama na ndenge ya bien. En tout cas, merci beaucoup na bato to balandi biso. Merci na yo, Alex Ngandu. Merci. Alex Wetu, plaisir à trop. Merci beaucoup na René Abiri, merci infiniment na président Matika Songo, merci infiniment na bato to balandi biso. Franchement, Émilie Tankwe, aussitôt dit, aussitôt fait, mutu na ngai de tous les temps, de tous les jours. En tout cas, Alex, je tiens à préciser que Iris Betoko aza la reine de fleurs. Iris Betoko, la reine de fleurs. Voilà, eh, nao, sans faute, la reine de fleurs. Sans faute. Merci infiniment, en tout cas, na tout balandi biso, mon ami Guigui Studieshe. Mobala pembe. Je te salue, allez. Tozali, en tout cas, nga nazali. Mutu nyonso oyo alandi émission, Un numéro rapidement. Journaliste nyonso oyo ata l'émission aza na besoin na nga mpona ba analyse, naza dispo na 089 55 voilà. 74 500. Soit carrément balandi nga na Culture Analyse Télévision, soit carrément balandi nga na Beauté Image, parce que nazala na Beauté Image. Voilà. Donc 089 55 74 500. Bapatron bachaîne oyo amoni ke akozala na besoin na nga mpo na nasala analyse na chaîne na ye, numéro yango na 089 55 74 500. En tout cas, merci infiniment. Voilà, merci. Un grand merci à toi, Benny Balikambi, qui était derrière la caméra. Merci à toi. Je veux dire, na télé, vraiment. Merci à toi. Hein? Kilo Amérique, babi l'américaine, babi l'américaine, Nathalie Ramazani, Ramaker, donc babi Moutou de moi de Kati. MK Mi Amor, Myriam Kamasuki, babi là où se pose le cœur de l'homme, pourquoi pas dire un grand merci à toi. Remédie Lelo, Remédie Lelo, ma nièce chérie, Aldine Ngandou, Anna Ngandou, ma docteur Ritz Ngandou Balobi, une princesse de la famille, Berry Ngandou, mystère propre. Ibrahim Soumaïli, donc vous êtes tellement ébellé. Un grand merci à toi aussi. Rosanne Genge, moi si Nzambe, moi si Mbiji. Otali moi sokumisi vraiment Nzambe, donc Rosanne Genge. Teza Genge. L'Autrichien de Valère, vient dans bienvenue Mangani. Napesi mbota trop kulutu. Voilà. Teza Genge, donc une warrior de luxe, je vous salue. Donc quant à moi, ouvre repouche. Eh, nabo sente Coco Demba, Dembalos, Coco Demba, donc Dembalos. On se retrouve à la prochaine fois. Ciao. Trace RDC News. Basi Balala. Ex-Bad.